Bandeko balingami kati na Nkolo, topesi bino mbote mokolo ya lelo. Tosepeli kokutana na bino mpo ete toyebana kokabola elongo liloba na Nzambe, mpe na ntango oyo Nzambe apesi biso libaku mpo ete toyekola elongo. Yambo ete tobanda mateya mokolo ya lelo, tosengi ete toyebana kobondela elongo. Nkolo Nzambe na nguya, topesi yo matondi na libaku opesi biso ya kokutana mpo na kokabola lipa na bomoi oyo ezali liloba na yo. Toza na posa ya Molimo no Mosantu ayingela mitema na biso, akamba biso ebandeli kino suka mpo ete tozwa nyonso ya motuya oyo ekosunga biso na bomoi ya lelo mpe ya libela. Na nkombo na Yesu Kristo Mokonzi na biso tobondeli, amen. Liteya tolingi kokabola na bino mokolo ya lelo, motu na yango ezali koloba ete bandoto ekoki kolobela biso nini? Ndoto ekoki kolobela biso nini? Ezali moko na mituna bato bamitunaka mingi. Mbala mingi okokutana na mutu alotaki likambo boye, mbala mosusu alotaki likambo boye. Alors bato bazali kotungisama mpo na kososola oyo message basilaki kozwa na kati ya ndoto na bango. Bato nyonso bazalaka na mposa ya koyeba ndoto na bango elobi nini. Mpe na kati ya Biblia tozomona bandakisa ebele ya bato oyo balotaka mpe bazwaki biyano na oyo etali bandoto na bango. Toza na, par exemple, likambo oyo etali Joseph. Ndeko Yosefe ye ayebaki na kolota bandoto mpe azwaki ndimbola na yango mpe ayebaki na korepondre kopesa reponse na ye na oyo ye asilaki kolota. Ayebaki kozwa message. Bamosusu mpe bazalaki na ye na boloko, bango mpe balotaka. Na kolota na bango babetelaka ye lisolo. Ye lokola azalaki na molimo ya bososoli, asosolaka mpe makambo wana ekokisamaka. Bible ezali kolobela biso nini na oyo etali bandoto? Ntango tozotanga na mokanda ya Yobo, mokapo ya 33, tokotanga eteni ya 14, tokokita kino na 16. Biblia ezali koloba boye: po ete Nzambe alobaka na lolenge moko to mosusu, kasi moto nde asosolaka yango te. Na ndoto, na emononeli na butu, tango bato balali na pongi monene likolo ya mbeto na bango, afongolaka matoi ya bana na bato mpe apesaka bango mitindo na ye, po ete ayeba na kopesa bango mokano na ye mpe alongola lofundu na motema ya moto. Abatelaka molimo ya moto ete ebika na kati ya libulu mpe bomoi na ye ekweya liboso ya mopanga ya etumba te. Oyo ndeko Job azali kolobela biso awa ezali ke liloto, ndoto to vision ndenge balobaka, ezali moko na banzela oyo Nzambe alobelaka na bato. Apesaka mitindo na bandoto, apesaka mpe lolenge nini bato bakoki koyeba mokano na ye, mpe akoki mpe kolongola, kokebisa moto na ba danger oyo ezali liboso na ye, makama ndenge na ndenge ekoki koyela ye. Na bongo mokolo ya lelo tolingi koyekola na kati ya Biblia ndoto moko monene oyo moto moko asalaki, oyo Nzambe apesaka ye mpo ete sango oyo alobaki na kati ya ndoto wana ekomela biso bato ya mokili ya lelo, toyeba lolenge nini posa na Nzambe ezali nini, makama nini ezali liboso na biso, tozali na tango nini, mpe lolenge nini tokoki kokima kobika na kati ya makama wana. Mpo Bible elobi ke ndoto ezali moko na banzela oyo Nzambe alobelaka bana na ye. Ndoto wana tozozwa yango na mokanda ya Daniele, mokapo ya 2, na eteni ya liboso, tokokita moke moke ti na se. Kuna bazobetela biso lisolo ya mokonzi moko monene. Boyebi mokili na biso yambo ete ekoma ndenge bakabola yango, ekomi Congo, Gabon na bamboka ndenge na ndenge, eza na mikonzi oyo bazalaka kokonza mokili mobimba na kala. Alors mokonzi ya liboso oyo abandaka akonzaka mokili ya kala, baza kobenga ye Nebukadnesala. Nebukadnesala ye nde mokonzi oyo Nzambe apesaka liloto, na liloto na ye nde lisolo ya mokili mobimba eyebaki na komonana. Ntango mosusu Nzambe aponaki ye mpo ete azalaki mokambi ya liboso ya mokili mobimba. Nzambe alakisaki ye boni boni mokili ekotambola kino na suka na yango. Soki bozali na ngai elongo na mokanda ya Daniele mokapo ya 2, tika ete totanga elongo eteni ya liboso kino na 4. Biblia ezali koloba boye: na mbula ya 2 ya bokonzi ya Nebukadnesala, Nebukadnesala alotaki ndoto. Ndoto yango etungisaki makanisi ma ye, mpe pongi na ye ekimaki ye. Nde mokonzi apesaka mitindo na bato na ye ya soloka, bato na nkisi, bandoki, Bakaldina, mpo ete bango bayebisa mokonzi ndoto alotaki. Nde bango bayaki mpe batelemaki liboso ya mokonzi. Mokonzi alobelaki bango ete, Boyebisa ngai ndoto oyo nasilaki kozwa mpe ezali kotungisa makanisi na ngai, mpo ete nayebi yango lisusu te. Kasi Bakaldina balobelaki mokonzi na ndinga ya Basiliaka ete, O nkolo mokonzi, wumela libela! Yebisa bawumbu na yo liloto na yo, nde tokopesa ndimbola na yango. Kasi mokonzi azongisaki bango monoko ete, Bino Bakaldina, boyeba ete likambo yango ekimi ngai, nabosani yango. Soki bozali na makoki ya kopesa ngai ndimbola na yango mpe kopesa ngai liloto yango, nakopesa bino biloko mpe bokozala na esengo. Kasi soki bosali bongo te, nakokata bino biteni biteni mpe bandako na bino ekotumbama lokola moto. Bandeko, awa tozomona lolenge Nzambe apesaki liloto epai ya mokonzi Nebukadnesala. Esilaki ye kolota na ntongo, mokonzi abosani liloto na ye. Lokola boyebi, mikonzi mingi bazalaka na momesano ya kozala na bapesi toli pembeni na bango. Bapesi toli wana bazalaka bato nyonso ya pamba te, bamosusu bazalaka miso minei komona makambo ya mokili ya lelo na mokili ya butu. Nde abengaki bandoki na ye, bato na ye ya soloka, bato oyo bamonaka na molili, bato ya kisi, mpo ete basalela mayele na bango nyonso ya malamu na ya mabe, bayebisa ye ndoto ye alotaki mpe bapesa ye ndimbola na yango. Kasi lokola boyebi yango malamu bandeko, ezalaki mpasi mpo ata na kati ya ndako moko, mwasi na mobali babalani, bavandi ndako moko, soki moko aloti kaka soki abeteli moninga liloto na ye, sino ezali mpasi. Likambo wana epesaka mobulu epai ya bato wana. Me liteya moko monene ezali na esika oyo tolingi kobimisa ezali boye: ntango mokonzi abengi bato na ye ya soloka, boyebi ke mikonzi ya mboka lelo bazalaka bato oyo batiaka mitema mingimingi epai ya bapesi toli na bango to bakonseye na bango. Soki azali na likambo, akopesa bango mpo ete bapesa ye mayele ya kosala mosala. Mpe mingimingi tolukaka bato ya kisi, bato ya soloka, bambikudi, tobanzi ete bango nde bapesaka biyano malamu na mituna tozalaka na yango. Me na lisolo ya batata oyo, tozomona ke kisi, kindoki, soloka, kimbikuni, nyonso wana ekoki kopesa solution na likambo ya moto te. Soki ezalaka mayele moko ya kosalela mpo ete epesaka basolution epai ya bato, mbele bato oyo bapesi eyano malamu epai ya mokonzi. Me tozomona ete bango bakokaka te. Mokonzi asiliki. Ntango tozokontinue na lisolo, mokonzi asiliki, alobi nono, lokola bokoki koyebisa ngai te, ifo bino nyonso bosala nini? Bokufa, bakoboma bino nyonso. Sukasuka batata wana bayebisaki mokonzi, babi mokonzi, mokonzi ata monene ya ndenge nini na kati ya mokili oyo atikala nanu kosenga te likambo oyo ozosenga epai ya bapesi toli na yo. Likambo oyo mpe osengi biso eleki biso mutu, eleki biso likolo. Kaka banzambe oyo bavandaka na kati ya bato te nde bayebi makambo wana. Aleluya, bana Nzambe. Tozososola esika wana ke kisi ekweyisi bendele na yango liboso ya Nzambe. Tozomona esika wana ke kindoki, makambo nyonso oyo mokili Satana apesaka epai ya bato lelo lokola banzela ya kozwa bonheur, ya kozwa esengo, ya kobikela na kati ya mokili oyo ya lelo, ezalaka nde zero liboso na Nzambe. Eza na basolution oyo kindoki ekoki kopesa yo te. D'ailleurs, na kindoki okokende kuna, okomona ke bomoi ezobeba kaka, okopesa basacrifice ya bato, obebisi bomoi, me okokoma mpe na kosilisa baposa oyo ya motema na yo te. Na lisolo ya batata oyo, tozomona ke moko kaka oyo akoki kopesa solution malamu na kati ya bomoi na biso ezali kaka Nzambe. Alors lokola mokonzi asilikaki, azwaki réponse na ye te, apesaki mitindo ete baboma bato nyonso ya bwanya ya mboka na ye ya Babilone. Kasi boyebi, na koboma bato nyonso ya bwanya, Ekomaki mpasi, ekomaki mpasi mpo na nini? Mpo ete Daniele na Meshaka na Abednego na Azaria moninga na bango bazalaki mpe na kati ya mboka yango. Mpe boyebi ke bilenge wana bazalaki Baebele, bakangaki bango na bowumbu, bamemi bango na kati ya Babilone epai bakendaki. Mokonzi amekaka koyekolisa bango mayele mpe bwanya wana ya Babulona mpo ete bango bazala lokola bapesi toli na kati ya kibokonzi na ye. Alors balambaka biloko misuni oyo esengelaki kolia te mpo na Baebele, basalaki biloko oyo ya kolia oyo ezalaki kokota mpenza te na kinsambela ya Daniele na baninga na ye. Yango wana bango baboyaka mpe baliaka bandunda. Na nsima mikolo 10, baye kotala bango, bamoni ete bango bazalaka na mayele koleka bato mosusu ya bwanya na kati ya Babulona. Na ntango mokonzi sikoyo apesi mitindo ete baboma bato nyonso ya mayele na kati ya Babulona, elakisi ke na Daniele mpe esengelaki asala nini? Akufa na baninga na ye. Me ndenge lisolo ezomona na kati ya Biblia, bazalaki te esika wana mokonzi abengaki bato na ye ya soloka mpo ete bapesa ye mayele. Mpo bazolobela biso awa ete mokonzi azwaki mokano mpe bazalaki koluka Daniele na baninga na ye mpo ete baboma bango. Mpe nde Daniele atuni mokonzi wana ya basoda, alioka ete mpo na nini mokonzi azwi mokano makasi boye. Soda wana abeteli Daniele lisolo. Nde Daniele alobi: "Mema ngai liboso ya mokonzi." Ntango bakei liboso ya mokonzi, Daniele asengi, alobi: "Mokonzi, ya solo eloko osengi ezali mpasi, kasi pesa ngai ntango, pesa ngai ntango nakende, bongo nakoya kopesa yo na ndoto na yo na ndimbola na yango." Bandeko na ngai, ndeko oyo Daniel amonani mpenza ete azali moto ya mayele mpe bwanya. Boyebi ke mingimingi na kati ya bomoi na biso tozwaka makama ndenge na ndenge, tozwaka mikakatano mpo ete tozalaka na lombango na koloba. Batoni motuna mbala moko, yo wana nakopesa eyano na lombango, ososoli te. Moto ya bwanya ayokaka naino likambo mpe asengi ntango mpo ete ayeba na kobanza, ayeba na kokanisa, ayeba na kobongisa monoko na ye lolenge nini akobimisa ete maloba eyeba na kobima malamu. Awa Daniel azalaki liboso ya liwa. Liboso ya liwa akokaki kosala makambo na lombango te. Mpe soki asengi ntango, ezalaki mpo akende kotuna tata na ye te, ezalaki mpo akende kotuna mama te, ezalaki mpo akende kotuna ndoki te, me ezalaki mpo ayebaki sekele. Ayebaki ke eza na motu moko azalaka likolo ya mikonzi nyonso. Mokonzi ata aza monene ndenge nini, likolo na ye Nzambe azali. Daniel ayebaki ke Nzambe wana azali capable, ye nde apesaka bandoto, ye nde alobelaka bato. Lokola mokonzi oyo aloti, ye akozanga koyeba te. Ayebi liloto wana mpe akoyebisa biso yango na ndimbola na yango. C'est comme ça que Daniel akendaki, ayebisaki baninga na ye, bango nyonso bakotaki na kati ya losambo. Tala lolenge malamu ya mondimi, tala lolenge malamu ya kosala makambo ya bato ya bwanya, bato ya mayele, bato oyo bayebi mpenza oyo bandimela. Moto oyo andimeli Nzambe ayebi ke liboso ya mikakatano, ezala ya menace ya liwa, ayebi ke solution ezwamaka na kati ya mabondeli. Daniele bakei kobondela. Me lelo bato mingi babondelaka lisusu te. Kobondela ekomi likambo lokola kaka ya fantaisie. Bato bazoya na losambo mpo na koya kokutana na baninga, kobeta masolo, kolekisa ntango na bango. Me mabondeli oyo lokola Daniel asalaki mpo na kozwa solution na likambo ezalaka moke na kati ya bomoi ya bato mingimingi. Bakoma kaka Nzambe ya mosakoli tel akosala, Nzambe ya pasteur tel akosala, Nzambe ya prophète, ya apôtre akosala. Me mondimi ye moko, confiance, boninga na ye na Nzambe na ye ezalaka lisusu te. Azozela kaka babondela mpo na ye, ye ayebi kobondela te. Me Daniel azalaki mokambi ya lingomba te, azalaki mondimi lokola bandimi nyonso. Me azwi likambo, amemi baninga na ye mosusu, bakoti na nsambela, babondeli Nkolo, babeleli ye. Ntango babeleli Yawe, Bible ezolakisa biso ke na butu Nkolo ayoki mabondeli ya bana na ye. Aleluya! Ayokaka mabondeli. Soki osengi ye likambo, apimelaka moto te. Boyebi, Yesu Kristo ayebisaki bantoma ete Bino bato, soki bozali mitema mabe boye, kasi boyebaka kosala mpe makambo ya malamu mpo na bana na bino, boni boni Tata na bino azali na likolo akopesa makambo ya malamu te na baoyo bakosenga ye? Me yo osengi te, ozwi mpe te, obandi kolelalela: o oh, Nzambe oyo asalaka te, amonaka ngai te, azalaka mpo na bamosusu te. Solola na ye na ndakisa ya ndeko Daniele na baninga na ye. Apesaki bango eyano. Examen ezalaki mpasi liboso na bango, me na nzela ya losambo bayebaki na kozwa basolution. Mpe nayebi ke bandeko oyo bayebi sekele ya libondeli bazali na matatoli ndenge na ndenge oyo bakoki kopesa biso na lolenge mpenza bamona monene na Nzambe, bamona loboko na Nzambe na batango na bango ya pasi mpe mikakatano ya bomoi. Esengeli kobondela. Ndeko Daniele ayebaki na kozwa liloto mokonzi amonaka, mpe Nzambe apesaki ye mayele mpo na kososola ndimbola na yango. Na ntongo, Daniele ayembi banzembo. Daniele akumisi Nzambe, asepeli na Nzambe, alobi monene na Nzambe mpo ete ayoki mabondeli mpe ayanoli na mituna oyo atunaki ye. Me bato mosusu, ata azobondela, Nzambe apesi mpe biyano, soki azwi biyano, akangi monoko, témoignage ezalaka te. Te, na ndeko oyo Daniel, tozomona mateya mpenza ya kilo ya bomoi ya moklisto, ndenge ya kosalela yango mokolo na mokolo. Osengi Nzambe eloko, Nzambe asaleli yo, zala na courage ya koloba monene na Nzambe, zala na courage ya koloba bolamu na ye epai na yo. Sakola, loba na mongongo makasi oyo Nzambe ayebaki na kosalela yo. Kobimisa makambo ya lokuta te, me bimisa oyo mpenza Nkolo asaleli yo. Loba yango, ezala liboso ya bato, ezala na quartier, ezala meme na kati ya famille. Okoki kobanda kotémoigne Nkolo na yo esika wana, afin ke bato bayeba ke azali mpe asalaka. Na bongo, nsima ya kokumisa Nzambe mpo na eyano apesaki bango, Daniele akendaki epai ya mokonzi, akei kokutana na ye mpo ete ayeba na kosolola na ye. Tala sikoyo ndenge bazoyebisa biso lisolo ndenge elekaki katikati ya Daniele na mokonzi. Ezali boye: awa tokei na lombango na eteni ya 26 na kati ya mokanda wana Daniele, mokapo ya 2. Kuna Biblia ezoloba boye: Na bongo Alioka amemaki Daniele liboso ya mokonzi, mpe ye abimisaki ye liboso ya mokonzi. Nde alobaki na mokonzi ete: Nasili kozwa na kati ya bakangami ya Bayuda mutu moko oyo akoki koyebisa mokonzi sekele na ye mpe kopesa ndimbola na yango. Mokonzi apesaki eyano epai ya Daniele, atuni ye boye, Daniele oyo babengaki Belshazar: Boni, yo ozali na makoki ya kopesa ngai liloto na ngai mpe koyebisa ngai oyo namonaki na butu, kopesa mpe ndimbola na yango? Yoka eyano ya Daniele. Daniele azongisaki monoko liboso ya mokonzi ete: Sekele oyo mokonzi azali kosenga ekoki kozwama na bato ya bwanya ata ya lolenge nini te, ata bato na soloka, bato na kisi, baoyo basololaka na kokweya na se kobaluka, baoyo nyonso wana bakoki kolakisa yango epai ya mokonzi te. Kasi na lola eza na Nzambe moko oyo abimisaka basekele, oyo alakisi epai ya mokonzi Nebukadnesala nini ekoya na mikolo ya suka. Ndoto na yo mpe bimononeli ya motu na yo ntango olalaki na mbeto ezali boye. Daniel abandi kobetele lisolo. Ba biteni oyo ezali kokoba ezolakisa biso liloto mokonzi amonaki. Amonaki nini? Alotaki ekeko moko monene. Ekeko wana basali yango na bibende. Ebende ya liboso ezalaki mutu, mutu ezalaki ya wolo, tolo na libumu ezalaki bongo ya argent, mipende ya ekeko wana ezalaki ya bronze to ya airain, makolo ezalaki ya ebende moyindo to fer, mpe makaka na misapi ya makaka ezalaki ndambo ya ebende esangani na potopoto oyo tobengi argile. Tala ndoto mokonzi alotaki. Ntango amoni ekeko wana somo etelemi liboso na ye, mokonzi atali malamu malamu, aye komona libanga moko euti likolo. Amoni moto abwaki libanga wana te. Libanga wana ekiti, etuti na makaka ya ekeko wana, epanzi ekeko mobimba. Libanga wana ekoli, ekomi ngomba monene, etondisi mokili mobimba. Tala likambo mokonzi alotaki yango wana. Daniele abandi kopesa sikoyo ndimbola na yango. Alobi nini epai ya mokonzi? Na eteni ya 36, Daniele azoloba boye: Tala sikawa liloto yo olotaki yango wana, mpe tokopesa ndimbola na yango epai ya mokonzi. Mokonzi, yo mokonzi monene, yo ozali mokonzi na bakonzi, mpo ete Nzambe na lola asili kopesa yo bokonzi, nguya mpe makasi mpe nkembo. Ezala wapi epai wapi bana na bato bazali kovanda na mokili, banyama, bandeke ya lola, nyonso oyo asili kotia yango na kati ya maboko na yo, mpo ete yo okamba yango mpe okonza yango. Yo nde ozali motu ya olo. Nsima na yo, bokonzi mosusu oyo ezali bolembu koleka ya yo ekoya, Mpe ya misato ekolanda yango, oyo ezali bokonzi ya Erin, yango mpe ekokonza mokili mobimba. Mpe na suka, bokonzi ya minei, oyo ezali makasi lokola ebende moyindo, ekoya lokola ebende eyebaka na kobuka mpe kopanza nyonso, yango ezali ebende oyo ezali kobuka nyonso. Bokonzi yango ekozala mpe lolenge moko, ekobukabuka mokili mpe ekobebisa yango. Ntango ozalaki kotala na bandoto na yo, omonaki ete makaka mpe misapi ya makaka ya ekeko wana ezalaki ndambo ya potopoto ya mabele mpe ndambo ya ebende esangani. Ezali mpo ete bokonzi wana ekozala ya kokabwana-kabwana na kati. Bakosangana ete bazala moko, kasi bakoki kokutana esika moko te lokola ebende ekoki kokangama na potopoto ya mabele te. Na bongo, lokola misapi ezalaki ndambo ya potopoto mpe ndambo ya ebende, bokonzi wana ekozala na ndambo na yango makasi, ndambo mosusu na bolembu to na botau. Mpe na ntango wana yo omonaki ete mikonzi ya batango wana bakoyeba koluka kosangana na boyokani ya bato, kasi bakozala moko te, mpo ete Nzambe ya likolo akoyeba na kotelemisa bokonzi na ye oyo ekokonza mokili mobimba na ntango ya mikonzi wana. Bokonzi yango ekoleka na se ya bokonzi mosusu te, mpe ekoyeba na kokonza nyonso, kokamba nyonso libela na libela. Tala oyo yo oyebaki na komona, mpe ndimbola na yango ezali solo. Ntango Daniel apesi ndimbola wana, mokonzi akwei na se, akomi kokumisa Daniel. Me tozonga na liloto ya mokonzi sikoyo, mpo ete nde esika motu ya liteya na biso ezoloba ke ndoto ekoki kolobela biso nini. Mpe tozomona sikoyo na kati ya ndoto ya mokonzi oyo ke Nzambe alobeli ye makambo etali bokonzi na ye mpe etali maye ekoya na mokili nsima na ye. Makambo wana ezali makambo nini? Awa na kati ya liloto oyo bazolakisa biso lisolo ya bokonzi monene minei oyo ekambaka mokili mobimba. Na lifalanse bazobenga yango les grands empires, oyo bandeko batangaka na histoire. Ezali bokonzi monene ekambaki mokonzi ya liboso to bokonzi ya liboso ezalaki bokonzi ya Babulona. Babulona ezali bokonzi oyo ebandaki kowuta mobu ya 605 yambo ete Yesu abotama, eyebaki na koya kosila kino na mobu 522. Mpe tozomona ete bokonzi wana ezalaki bokonzi mpenza ya bozwi. Babulona batongaki yango na bozwi ya kosakana te. Olo ezalaki komonana partout, banzela ezalaki kitoko, batongaki yango na efelo monene ezali kozinga mboka mobimba. Batiaki mabulu. ya mai pembeni pembeni mpo ete ata banguna baye bazala na kokoso ya koyeba na kokoma esika ya efelo kokweisa yango. Mpe efelo yango ezalaki moke te bandeko. Baoyo batangi li, lisolo wana ya Babulona kolukaluka yango balobi ete efelo moko ezalaki monene kolakisa ete ata char de combat ekokaki kotambola likolo na yango. C'est-à-dire que ezalaki ba mur moko ya makasi elenda oyo batongaki nango Babulona, batiaki bilanga ya kitoko na kati ya mboka wana. Boyebi mokolo moko kutu ndeko wana mokonzi atelemaki liboso likolo mpenza ya ndako na ye molai, atali mboka mobimba na kitoko na yango, ayoki lolendo emati ye na motema, abi ah, oyo Babulona te, oyo ngai nasali na nguya na ngai na makasi na ngai mpe mpo na lokumu ya nkombo na ngai. Babulona ezalaka mboka kitoko. Lelo soki tokoki kokompare yango lelo, tokoki koloba ata ezali mikili epai wapi bato nyonso balingi bakende komona Los Angeles, bakende komona Washington DC, bakende komona New York. Ezalaki mboka mpenza na ntango wana ya kala oyo babengi antikite, kasi ezalaki mboka mpenza ya kitoko ya kotutela tolo, mboka ya fiere, ezali korepresente mutu ya olo. Me bokonzi wana, lokola Nzambe alobaki, alobaki ke esengelaki eleka mosusu mpe elanda oyo ekozala na nguya te lokola olo, ekozala moke na se na olo. Ntango tozotanga na mokanda Danyele na mokapo ya 5 na eteni ya 39, tozomona kuna ke ndeko moko mokitani ya Nebukadnesala oyo babengi mokonzi Belshatsala ayebaki na kosala feti monene mpo na bato ya bokonzi na ye. Abengisaki bango, balambaki biloko, bato baliaki, feti monene ya mikolo ebele. Na kati ya feti wana, mokonzi ameli alangwe, aye kosenga ke bamemela ye bakeni, bakopo mpe bisalelo oyo batata na ye Nebukadnesala amemaka kowuta na tempelo ya Yelusalemi ntango akendaki kobundisa Yelusalemi mpe akweyisi tempelo. Biloko wana, bakeni wana, balutu, basani oyo ezalaki mpo na mosala ya tempelo, ye amemaka yango na Babulona. Mwana wana, mokonzi wana Nebukadnesala, ayebaki na kosenga ete bamemele biloko wana mpo ete alia na kati na yango, amelela bamasanga na ye na kati na yango, ye na bandumba na ye na bato ba, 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 minene ya bokonzi na ye. Ezalaki lokola sikoyo kofinga Nzambe, kobundisa Nzambe, mpo biloko wana ezali bule. Boyebi ke ezalaki biloko ya bule, moyen moto mosusu asimba yango ezali te. Kaka Balewiti nde asengelaki kosimba mpe kosalela yango. Atako bamemaki yango na kati ya Babulona, me bango bazalaki na ndingisa te ya kosimba yango mpe kosalela yango. Komona ete mokonzi wana asengaki ete asalela biloko wana elakisaki ete motema na ye emataki lofundu, etondaki lofundu. Nzambe asepelaki te, nde apesaki etumbu na ye kaka mokolo wana. Loboko moko, ndambo ya loboko ekomaki na efelo ete bameki yo, bameki yo na kilo, bamoni ete ozali pepele, okoki te, nde batangi mikolo ya bokonzi na yo, basukisi yango, bakaboli bokonzi na yo, bapesi yango na Bamede mpe na Bapelesa. Bamede na Bapelesa oyo tokoki kobenga lelo bato ya Iran na Irak na mokili ya lelo. Nde Bible ezolakisa biso ke kaka na butu wana bayebaki na kobundisa mboka ya Babulona mpe bakweisaki yango. Lolenge nini? Moto moko Nzambe asi alobelaka likambo na ye na mokanda ya Isaya bambula 150 yambo ete tata wana abotama. Tata wana babengi ye Cyrus. Siriusa wana nde Nzambe asakolaka kala, alobaka mpe na nkombo na ye ete ye nde akoyeba na kolengisa mikonzi, koboma, kofongola bikuke mpo ete ekangama te. Bikuke oyo Isaya apeselaki lisakoli wana na mokapo ya 41 mpe 45 ezali nde bifelo ya Babilone. Mai oyo ya monene babengi fleuve Efrate ezalaki koleka na se ya bikuke ya Babulona, ekoti na kati ya mboka, ekaboli mboka na biteni mibale. Me tata wana azalaki génie militaire, ndenge balobaka yango, ayebaki mayele mpenza ya etumba, ndenge ya kosala yango. Bayebaki na kotimola libulu monene, bazwi mai nyonso ya Efrata, bapesi yango nzela mosusu na kati ya esobe, nde esika mai ezalaki kolela, koleka etikali lokola balabala oyo bango bakotelaki na se ya bifelo, bakoti na kati ya mboka. Mpe lokola mokonzi azalaki na kati ya feti na bato na ye, Balangwe na bageneraux, moyen ya koyeba kotelema, kozwa bibundeli mpe kobunda ezalaki te. Bakweyisaki mboka Babulona, etumbamaki moto mokolo wana, mpe Bamede na Bapelesa, oyo tobengi lelo Iran, Irak, bayebaki na kobanda kokonza. Bokonzi ya mibale eyebaki na koleka. Bokonzi ya liboso ekweyaki, oyo ezalaki ya Babulona. Bamede na Bapelesa, boyebi ete bango mpe bayebaki na kokonza mokili mobimba. Na ntango na bango nde tozomona na Biblia masolo lokola ya Bamardochie, masolo lokola ya Baester, ndenge bango mpe babundisamaki, me Nzambe apesi bango lisungi. Bokonzi wana ezalaki bokonzi monene. Na ntango ya bokonzi wana nde bayebaki kutu na kopesa mpe ndingisa epai ya bana Israele, Bajuif, ete bazonga na mboka na bango, batonga tempelo, batonga Yelusalemi mpe bakoba kosalela Nzambe na bango ndenge esengelaki. Nzambe alobaki ete Babulona ekoleka, Babulona elekaki mpe bokonzi mosusu eyaki. Bokonzi wana mpe elekaki lokola Bible elobi. Ya misato esengelaki mpe eya, ezali bokonzi oyo ya Bamede na Bapelese, ntango ya bokonzi ya Bagelika. Tozomona na mokanda Daniele, na mokapo ya 8, lisolo wana ete angelu aye koyebisa Daniele ete yambo ete bokonzi oyo ya Bamede na Bapelesa ekweya, mikonzi misato ekobima nanu na kati ya Bapelesa. Mokonzi ya misato akozwa bozwi, akobundisa mokonzi ya Gelika, oyo tobengi Grèce, mpe bitumba ekosalema. Na bongo mokonzi ya Gelika akoleka nguya, nde akozwa esika. Mokonzi wana oyo bazolobela biso ya Bagelika ezali mosusu te, ezali nde Alexandre le Grand, elenge mobali wana oyo azwaki bokonzi na mibu 25 ya pamba. Akomi mokonzi ya mokili mobimba, mpe akonzi mokili mobimba, akambi, alongi mokili mobimba na etumba na ye na mibu 10 ya pamba. Azalaki na nguya mingi moto wana. Mibu 10 ya pamba, akonzi, akambi mokili mobimba. Mpe balukiluki bazolakisa biso ke ntango ndeko wana Alexandre le Grand ayebaki na kokóma kino na Inde, na suka kuna, atali, amoni mabele mosusu, mokili mosusu ya kolonga na etumba te. Babi abandaki kolela makasi mpo amonaki ete makambo na yebaki na kosila esika wana. Na bozongi na ye, ayebaki bongo na kosalisa mwa feti, amelaki mpe mingi, akamataki fièvre na kati ya komela na ye wana, mpe fièvre wana eyebaki na koboma ye na mibu 33 ya pamba. Akufaki, atikaki mwana te. Bokonzi na ye elekaki, mpe nde bokonzi ya mine eyaki kozwa esika nsima ya kokufa ya Alexandre le Grand. Bagénéraux na ye minei bakabolaki bokonzi, bakobaki kotelemisa nanu bendele ya Bagelika, me nsima na yango bango mpe balekaki, Gelika elekaki. Nde bokonzi ya mine oyo ezali makasi lokola ebende esengelaki koya. Bokonzi yango babengi bokonzi ya Baloma, Baromain. Bokonzi wana eyebaki mpe na kokamba bokonzi moko ewumeli mingi, ebandi environ na 66 avant ke Yesu Kristo ayeba na kobotama. Bokonzi wana ewumeli kino na 5e siècle après Jésus Christ. Ezali bokonzi oyo epanzani mokili mobimba, ebukibuki mokili, mpe kino lelo oyo tozoloba na bino awa, bandeko, tozalaka na mwa bilembo oyo Baloma batikela biso, ndakisa kobongisa bibundeli na kati ya armée, ndenge ya kosalela mpe administration publique. Bandeko wana nde babandaka makambo wana. Lelo bandeko ebele bazolobela droit de l'homme, droit de l'homme, mais tozomona ke misisa ya makambo elobeli droit de l'homme lelo ebandaka na kibokonzi wana ya Baloma, lolenge bazalaki kobongisa makambo na bango. Ezali bokonzi moko ekonzaka mokili mobimba, mais elingaki esuka bongo te, parce que bokonzi wana ezalaki kokoba kobanda na makolo kokita ntina makaka. Ebende ezalaki kokoba kino na se. Me na se, mokonzi amoni ke na makaka ekeko ezalaki na ndambo ya mabele esangani na ndambo ya ebende. Mpe mosakoli Daniel alobi ke ndambo ya mabele na ndambo ya ebende elakisi ete bokonzi wana ekokabwana na kati na yango, ekozala na bokabwani na kati na yango. Ya solo, ntango bokonzi ya Baloma ekomaki na suka na yango na 5e siècle, na mobu ya 476, ezali na bikolo zomi oyo bayebaki na koya mpo ete bayeba bongo na kobundisa bokonzi ya Baloma mpe kokweisa yango, mpo ete mikili oyo tobengi lelo Elopa eyeba na kobotama mpe e, ekoma mpe bikolo minene lokola tozali komona yango lelo. Na bongo na mobu ya 476 nde ndambo ya suka mpenza ya resistance ya Baloma eyebaki na kokweya na kati ya moko na bikolo wana. Bikolo wana nde tozobenga ba Alaman, ba Burgonde, ba Suève, ba Vandale, hein? Tozotala ba Wisigoth, tozotala ba Ostrogoth na kati wana. Bato wana nde bayebaki na koya kobundisa Loma, bapanzi bokonzi wana nde elopa eyebi na kobotama na kati ya bikolo wana zomi. C'est pourquoi omoni na makaka ya ekeko wana tozomona misapi ya makolo ezali boni? Ezali zomi. Ezali kolakisa bongo bikolo wana zomi oyo eyebaki na kobimisa bokabwani wana ya Loma mpe kovandisa mokili oyo tobengi lelo mikili to Elopa. Na ntango sikoyo tokomi na ekeke oyo ya Elopa, ntango ezali kokonza, bikolo wana ezali kokonza, nde mokonzi Daniele amonaki ete libanga moko ekweyaka eye kopanza ekeko mobimba. Libanga wana ekomi ngomba monene ezipi mokili mobimba. Mpe Daniele alobi ke libanga yango ezali eloko mosusu te, ezali kaka bokonzi na Nzambe, oyo Nzambe ye moko akozala artisan. Nzambe ye moko nde akobimisa yango, akokembisa yango, akokolisa yango mpe ekokonza mokili mobimba. Me bokonzi wana ezali ndenge nini? Na mokanda ya Luc na chapitre 19 batunaki Jésus-Christ motuna wana epai ya bato. Babi me bokonzi oyo ozoloba bokonzi ya Nzambe ezali wapi? Apesaki bango eyano, alobi bokonzi na Nzambe ekoya te na ndenge ya kobeta miso mpo bato baloba hey, yango oyo eye boye, yango oyo ezali mopanzi boye. Bokonzi na Nzambe soki bolingi boyeba yango ezali deja kati na, na bino. Elingi kolakisa ke deja na moment ya baromain ntango bango bazokamba profesi ya Daniel esali nini? Ekokisami. Libanga eyaki deja. Jésus-Christ ayebaki na kobotama, akolaki na kati ya Palestine. Boyebi ke ntango azalaki na nanu mwana moke, mokonzi moko ya Baloma, Elode, alukaki koboma ye mpo ete ayeba na kosilisa ye. Soki omoni mokonzi azoluka koboma mwana moke, ezali pamba te. Ça veut dire que quelque part asosolaki ete mwana wana azali nani? Azali mokonzi. D'ailleurs nde lisolo Bible ezali oyebisa biso ntango bato na bwanya misato ba mage bautaki na est baye na kati ya Yelusalemi, bayebisi mokonzi ete toye na mboka na yo lokola bapaya, toye nde kolukaluka mokonzi moko ya sika auti kobotama, tomonaki eh, etoile na ye, toye mpo togumbamela ye. Abengi basali na tempelo, boyebisa ngai likambo ezali solo? Babi eh, totanga. Batangi bisakoli nyonso, bamoni ete likambo ezali bongo, bakangi mikanda na bango, bazongi na tempelo. Me Elode atikalaki na likambo wana, ayebisi bango bokende bomona mwana esika azali, bogumbamela ye, mpe nsima boya kopesa ngai mpe sango mpo ete ngai mpe nakende nakende kogumbamela ye. Me ezalaki lokuta. Ayebaki ke mbanda aye, ayebaki ke moto aye kosilisa bokonzi na biso asali nini, aye. C'est comme ça que akanaki na motema na ye akende mpo na koyeba koboma Yesu Kristo. Me ndenge boyebi yango malamu, Angelo Gabriel ayaki kokebisa Malia na papa Joseph ete bakimisa Yesu Kristo na kasi ya Egypte. Bango bakimaki kuna kino ntango akokisaki mibu 12, bayebaki na kozonga na kati ya mboka na bango. Donc wana tozomona ke koya ya Yesu Kristo ya liboso ezalaki deja introduction to bokotisi na mokili ya bokonzi ya, ya Nzambe. Mpe awa tozoloba na bino bokonzi oyo ezali nde kokola, ezali kokoba na kokola. Ebandaka na kati ya Israël, na Jérusalem, na Judée, na Samarie, jusqu'aux confins de la terre. Alléluia. Tomoni ete bokonzi wana sikoyo ezokola. Oyo etikali sikoyo ezali ete bozongi na Yesu Kristo ya mibale eya, eya kotia sikoyo mokoloto ya suka na bokambami ya mokili lelo epai ya bana na bato, afin que bokonzi wana evanda yango moko libela na libela. Soki botali malamu, yo na ngai tozali kowumela na ntango oyo mikili ezali kosala sango na yango, mikili ezali kobeta masolo na yango. Mikili oyo tobengi Elopa ezali kosala mosala na yango. Mpe na ntango oyo bazoyebisa biso ke Daniel alobi ke ekozala ntango ya baalliance. Mikonzi ya mokili bakoluka kosangana kokoma moko na boyokani ya bana na bato, me ekosimba te. Soki botali na kati ya Elopa lelo, mikonzi ebele ya bamboka ebele, ba France, ba Espagne, ba Angleterre, okomona ke basangana sangana na mabala, babalana, oyo abala mwana ya boye, oyo abala mwana ya kuna, tusa bazalaka banoko, baninga, ainsi de suite. Nyonso wana na makanisi ete bayebana kozongisa lisusu bokonzi ya Loma moko ndenge ezalaka liboso, me esimba te. Mpe bakonzi ebele bayaka na kati ya Europe bazalaki komeka ete basangisa yango lisusu, enfin ke bacontredire ba oyo Bible elobaki, balakisa ke Nzambe azali lokuta, makambo alobaki ekokisami te. Ba Charlemagne bayaki, ba Charles Quint, ba Louis XIV bayaki, basalaki biloko wana nyonso, me esimbaka te. Ba Napoléon Bonaparte nyonso bayebaki na koeshue, ba Hitler Adolphe baeshuaki bango nyonso. Mpo na nini? Oyo Nzambe elobi ekokokisama. Alobaki ete Babulone ekoleka, Babulone elekaki. Alobaki ete Bamede na Bapelese bakoleka, balekaki. Alobaki ete Bagelika bakoya, bakoleka, baleki. Alobaki ete Baloma bakoya mpe bakoleka, baleki. Mpe lelo tozali na makaka esika wapi Europe nde ezali kosala sango sikoyo, tozozela libanga eya. Libanga oyo ezali bozongi ya mibale sikoyo ya Nkolo Yesu Kristo, oyo ekoya mpo na kosukisa mpenza bokonzi na kati ya mokili oyo. Tala likambo Nzambe alakisaki na kati ya ndoto. Ndoto ya mokonzi wana ezalaki kaka mpo na ye te, ezalaki mpo na yo mpe mpo na ngai, mpo ete ezolobela biso bato ya mokili ya lelo. Ndoto wana epesi biso libaku lelo ya kososola na ntango nini tozali. Tozali na ntango ya suka, ndeko. Tokomi mpenza na suka, na suka mpenza ya makaka. Na se eloko mosusu ezali te. Eloko moko etikali awa ezali libanga eya. Mpe tomoni ete ntango libanga ekoya, ezoya mpo na koya kovanda awa te. Ndenge bandeko mosusu balobaka, nono, ntango Yesu Kristo akoya, tokovanda na kati ya mokili oyo, makambo ekozala malamu te. Na kati ya ndoto oyo ya Nebukadnesala, tozomona ke ntango libanga Yesu Kristo akoya, akoyeba na kobuka nyonso, akoyeba na kobuka nyonso, kaka bokonzi na ye nde ekoyeba bongo na kowumela. Me motuna ezali, ndeko na ngai, awa osili kososola sikoyo ete tozali na ntango ya suka, libanga ezali koya, jour ekobima toyebi te, mpo boyebi ndenge Daniel amonaki yango, ndenge mokonzi amonaki yango, amoni moto abwaki libanga wana. Ça veut dire que libanga moko ebimi kaka na mpwasa boye, na mbala moko boye, na mbala kata, pouf, libanga ebimi. Yango wana Yesu Kristo alobaki ete koya na ye ekozala lokola nani? Moyibi. Ekozala na ntango bato bazolia, bazomela, bazobala, bazobalisa bana, bazomona ete nyonso ezali malamu. Na ntango wana nde likama ekozwa bango, kobebisama ekozwa bango na mbala moko. Yesu Kristo azoya nokinoki. Me eske osi omibongisi koyeba ete tozali na ntango ya suka? Omibongisa, ondimela Yesu Kristo, otikala na kondima, owumela kati na Yesu, otambola na ye, ozala mwana ya bokonzi na ye. Na ntango akoya mpo avandisa bokonzi wana, yo okozala ntango mosusu ministre na kati ya bokonzi wana, nayebi te ntango mosusu, me eloko ngai nayebi ete okozala mwana ya bokonzi wana. Lokola Yesu Kristo alekaka te, soki owumeli kati na ye, yo mpe okoleka te, okozala na ye elongo. Me motuna ezali sikoyo epai na yo mpe epai na ngai: eske tomibongisi? Eske tomibongisaka? Eske tososoli ntango nini tozali? Ou bien tozokanisa ke ndenge tozomona lelo, tokende bavoyage, tokende boye, tolia, tolamuka, tusa, tokanisi ezali habitude, ekokoba bongo? Ekokoba bongo te, ekokoba bongo te. Soki makambo oyo Nzambe alobi ezalaki ya solo te, mbele Nebukadnesar aleki te, mbele Babulona eleki na ye te, mbele Bagelika baleki te. Me tozomona ke biteni nyonso ya mozindo, detail nyonso oyo Nkolo alobaki na kati ya profesi oyo, lisakoli oyo ekokisami. Ezali mpona koyebisa bino baoyo botyaka tembe na kati ya Bible. Koloba ete Bible ezali mokanda moko ebetaka bamasolo ya pamba pamba. Ezobeta bamasolo ya pamba te, parce que lelo okoki kokende koverifie na kati ya l'histoire ya mokili, okende kotala na kati ya masolo ya mokili, okomona ke makambo oyo ekokisamaka kaka ndenge Bible elobaki yango. Histoire ezali kopesa Bible raison. Bible ezali nanu digne ya confiance mpe ezolakisa biso ke tokomi na ntango ya suka. Tomibongisa ndeko na ngai. Ntango mosusu ndenge nazoloba boye akoki koya, ntango mosusu akoki koya lobi, ntango mosusu na butu, me ntango akoya akokuta yo ndenge nini? Biso totalela mpenza ntango te, me totalela nde lolenge na biso na kotalela kozonga na ye. Boyokani na biso na ye ezali lolenge nini? Mituna motuna ndeko na ngai, soki Yesu aye lelo akokuta yo ndenge nini? Eske akokuta yo mpenza moto ozali prêt mpo na kokota na kati ya bokonzi na ye, to akokuta yo na kati ya distraction mpo obebisama na kati ya liwa oyo ekozwa bavandi ya mokili mobimba? Posa na ngai mokolo ya lelo ezali ete na sango oyo oyoki ndeko, otelema ozwa mokano, ozwa mokano ya koloba ete sikawa nafongwami. Nazalaki na kati ya distraction, me sikawa nayebi, nasosoli, nazali na ntango ya suka. Ozwa mokano. Soki ondimela nanu Yesu te, ndimela ye. Soki osi ondimela ye, luka ye na ndenge ya solo, tambola na ye na ndenge ya solo, landa malako na ye, tosa mibeko na ye, yekola liloba na ye, kangama na liloba na ye, salela liloba na ye, landa mitindo na ye, mpo ete na nzela na kosala bongo nde okozwa Molimo na ye oyo akoyeba kopesa yo nguya ya koyika mpiko na kati ya makama mpe kolonga. Akuta yo ntango akoya moto ya kotelema, moto alenda, mpo ete ayeba na komema yo na kati ya bokonzi na ye. Soki ezali mokano na yo ndeko, esika ozali, tika ete okitisa motu na yo mpe nakobondela mpo na yo. Yawe Nzambe na nguya, Nkolo na biso, topesi yo matondi na sango oyo osili kopesa biso mokolo ya lelo, kolakisa biso ete liloba na yo ezali solo. Manso olakisaka, lokola olakisaka epai mokonzi Nebukadnesara na ndoto, ekokisama mpe ezali kokokisama kino mokolo ya lelo. Olakisi biso ete tozali na ntango ya suka, na bongo tozala na kati ya kobungisa makanisi te, tomilengela mpo ete penepene awa nokinoki yo okoyeba koya. Tata, sunga ndeko alandi ngai na mokolo ya lelo. Tika ete opesa moko na moko molimo na yo. Mokano nyonso ya malamu mwana na yo azozwa ekomama liboso na yo. Pesa moko na moko nguya ya kolinga yo, ya kolinga liloba na yo, ya koyekola liloba na yo mpe ya kotia yango na misala, mpo ete toyeba na kowumela bongo na yo elongo ntango Yesu Kristo akoya na mapata, tozanga te kokota na kati ya bokonzi na yo. Merci mingi mpo ete opesi biso, ozipoleli biso makambo oyo mabombamaki mpo ete tozwa mayele. Pesa biso mayele na yo mpe pesa biso mitema oyo ezali na makasi ya kozwa mikano mpe kowumela na kati ya mikano wana. Na nkombo na Yesu Kristo, Mokonzi mpe Mobikisi na biso aza na bomoi, tobondeli boye. Amen.